Et puis Sandrine a publié ka, je suis désolé, na publié yo njoka tika ne téléphone ko alala nde bapongi. Na publié na ngai yo. Obanga note. Na publié na ngai yo. Mutaka na yo esambwa na ngo. Lokola yo olingaki tobomba na nkuku te, tobimisa na posa, tobimisa na posa. Oyo kutu obimisa eza yo ba photo tinda njoka ya mabele. Natalaka yango nyonso. Natala yango nyonso. Mais namonaka forme no. Nakuti mabele nanga, bato bamolula yango, mabele, mabele eza kitoko, mabele eza kitoko. Vie news zoro, mabele no kitoko. Vie mo bakomi nga na Allemagne. Oh, kisi njoka. Oh, mabele no kitoko nde boye. On ekomelisa bana te. Bon, en tout cas, je vous aime tous. Soki noki ka voi mwana mbai, mwana ndako, ah, sani wana ote aoka oncle na biso mo Patrik ayaka awa, nalambelaka eloko, azala mwasi te, mwasi ne baboyana, toza pembeni, ayaka olia ke na ye. Yango esani ezokanga de minuit à 5 heures, toaka na telefone na écouteur, sandi nga mesana kolala, nazokoka te. Siko Patrik aboyi ye mpo na nga te, Patrik aboyi ye mpo na Florence. Nayoka nde baodiscute na telefone, yoka lisolo kolongola yango te, chinois oyo eza pene eloko pene yango nde Patrik aboyi mpo ntango apubliaka bafoto na hotel, ye na Florence, mpo nga azala na Kinshasa, namona Sandrine te, na simba te, na touche te. Ntango apubliaka ye na badiaspora bakota Facebook ya Sandi, bayebi ndenge apubliaka na kati hotel na mwasi. Patrik atuni ye yango botele oti opubliaka na Facebook na yo, bolalaka na nani? Et puis nakanga yo bafoto eloko. Patrik aboyela Sandi na bengana ye, abotela mokanda yango. Ye moko sikoyo mpe tema aza kaka kaka na tanga, na tanga, na tanga, mais motu esalaka te, mpo soki moto otanga osala makambo na kuku, olongo piyaka bafoto yo na yo na Florence te na hotel, botel tu wana. Obike message moko ekima ngai na telefone wana, so ezalaki nga na pedre Sandi na ye, batindela ngai message moko. Florence ayebisi e chéri, ofuteli ngai Hilton soki Novotel, ata bana mibali bafutelanga yango te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela, oh, yeah, Tracy Mbelenga pro. Ngai na Sandrine na na sambwe, ye asalaka makambo yango ya kobatama. Sikoyo libala na bango na Londres na Florence eyebani. Bafamille ya Florence bakoloba nini? Bafamille ya Florence bakoloba nini? Bamona bakala bafoto na bahotel, bapublie na baparis na baboye na boye. Sikoyo manike ye nga sikoyo eleki nango nga 4 jours, 5 jours eleki nango, nga nanga vie nzora. Sikoyo ye akoti libala epa Florence, famille ya Florence balinga vana na Florence. Bon, bana poto, toloba, tokende mpo bino bato bokataka makambo na biso yango, nalingaka bino mingi mpo eya na bato bakata yango ya solo. Ntango Sandrine alingi mobali, copine ya Prince, est-ce nga akolingi? Po copine ya Prince abenga mama: "Je ne comprends pas tantine Sandrine, je ne comprends pas, elle me donne l'invitation d'aller à Paris, je suis allé à Paris, ce qu'elle me fait là, moi je ne comprends." Na bato ayebi masolo te, bandeko, mwana bato ya mokie boni kosambwisa bato, Mwana bato ya moke, bainvitaki ye akende kotala nani, tata mwasi, ake kotala tata mwasi ya copain na ye. Yo komisa Nathalie, Prince atikela yo Nathalie. Omoni nga nabendi ka Prince, nga Prince bloqué Nathalie, bwakisa ye, mpo déjà makambo basali na Sandrine eza esu bien te. Mais mokolo nayesa nzoka, nzoka aleli, abimaniki: "Obombelaka nga mpo nani?" Ngabi: "Nabombelaka mpo olingaki ondima te na bolingo ozalaki nango mpo na Sandrine. Alingaka ndima te. Sandrine alingaka convaincre yeke ya lokuta, or ke biso oyebeke ya mamba solo." Mambo. Nayebisa Sandrine te année passée. Nathalie olobango te. Nayebisa Sandrine te ndenge alinga Sandrine, mamutu manika ayebisanga, Prince ayebisanga, nayebisa ye te. Nga na mokolo na mayele, ye amona moke. Sandrine 30 ans, amona moke. Moi, j'ai 40 ans, amona moke. Mama Nathalie abengisa mwasi ya Prince banda soki na Allemagne, soki na Suisse, ti na Paris, asali bacaresse, kosimbasimba ye. Mwana azokoka te, mwana ayebi ni makambo wana te. Nga nayebisa Sandrine te. Siko nani asambwe? Nani asambwe? Otambola Londres wapi? Soni, botambolaka na Florence nde botambolaka, nde bopubliaka, bopublie. Florence, ata bana Florence yebaki no Sandrine na mobali, mwasi ya Florence. Donc mwasi oyo azolinga, alingi moninga ne mwasi, kolinga esusu te, elengi nini oyo? Seke elakisi ke no yo mobali na ye oza impuissant. Na naluka nayeba koma mobali ya Florence. Et puis Florence, je t'assure ke naoyeba koma mobali no, na koattaquer yo, na ofinga yo, na oloba no makambo esengeli eza te. Fingo makasi na Florence na makasi, na oyeba makambo nga mpo na news. Nga naamona Paris, navanda na Bandal, et puis navanda na Bandal kote nini? Na Gare du Nord. O comprendre? Na makasi na information kote na biso na oluka yo Florence na koyeba yo oza nani bana na yo oza na bana baza baza mwa bakolo bakotaka pe net. Non na oloba makambo ya bien te mpo na yo. Ozo comprendre? Nayebi yo te mais na na obeta yo kaka fimbu mpo moto ofandi pembeni na ye esengeli na beta ba oyo aye nyonso fimbu. Non na publier ka ka na publier je suis désolé. Et puis Sandrine a publié yo ka je suis désolé na publier yo njoka tika ne téléphone ko alala nde bapongi na publier na ngai yo obanga no te na publier na ngai yo mutaka na yo esambwa na ngo lokola yo olingaki tobomba na nkuku te tobimisa ngo na posa tobimisa ngo na posa oyo yo kutu obimisa yo yebi bafoto otindi ya njoka ya bamabele natalaka yango nyonso natala yango nyonso mais namonaka forme no ya mobali no aboyaki yo mpo mobali aboyaka mwasi na facilité et puis baboyo abotoli yo ndako ah. Merci. Merci. Merci Chinois Noir. Maramboyo, Ezo Matoi, les amis qui nous suivent de partout, allez-y comprendre. Donc Adam Luzolo, Matoi Kaka. Mais Djora, bafani na yo badiaspora oyo bazotala yo à travers le monde baoyo peut-être bazalaki mpe choqué komona discussion oyo komona bapublication wana étant que Ndjora artiste fan na bango okosolola na bango ndeni par rapport à makambo malgré ozosekaseka na yo na ocomprendre te mais okosolola ndeni. Grave, c'est-à-dire namonaki yango grave mpo soki bafoto ezalaka grave, nakotindela bampova te, baprésident d'homme te, batina te, bamisele yango tu te. Soki bakoli baye okomona bato tu baa nango. Bon, en tout cas, merci beaucoup mpo tokomi na so mwana suka ya Gile Maindu. Po ya Gile Maindu apesanga baconseil ebele, tocontinue droit chemin na biso. Mana so, c'est mon tour. Ngai nayembeli bamama, na respecte bamama kami te, naosala clip ya mama, nayembeli bamama. Nakoki kopublier mokomo te bafoto wana ya Sandrine nde bato bazolo bapublier esala boye. Non, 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 naza mama na vie Nzora ozoka nanga à part no Sandrine bacopine combien na bavideo na bango na bafoto na bango na tata tolobalaka mpe su te. Mais na temps publie mwana bato te, na attend te, na attend te. Eza ebele na telefone na ngai, bato kaye te ya bato na attend te, na attend te. Soki nde obi mpasi enge esalanga nini, mpasi enge esalanga ya liboso soki ezalaki sexe na nga ya mibale, so mpasi enge esala nga soki nde nga moto nakanga ye foto natindeli ye lokola ye moto akanga nga foto ya moyibi ya flou bongo, sans impact, sans impact. Donc yango moi naoseka, naza l'aise. Lelo tozobana répétition instrument na bamisa lelo mardi, mercredi to répéter mpo to préparer bavenir na biso, baconcert na biso. En tout cas, respect kaka na bamama. Nayebaki nzembo Mois de la femme eza kati album oyo bato bazoyoka. Sandrine eza nanga na problème na ye te. Bon, nanga problème na ye te. Bon, naseki kaka, naseki kaka. Et puis naokeli eske nde mawa tulanga nini, naoki Sandrine mawa, nakoma Nzambe mpo ye moko mpo makambo ezalaki makambo ekoma boye te, ekokoma boye te. Ye badiaspora bayebi ya makambo ya miki soki arépondre nye na bouche te, abete ye ne kara mambo enge ezala yango mpe te. Ozo comprendre? Donc naokeli mawa ndenge asambwe po la bouche agité epamba po niveau Sandrine asambwe na vie na ye, asambwe na nasambwa bongo te. Soki ozwaki décision opublier lisusu ngo osala? Nga na publier te, publier jamais na publier point na mama ti naboti bana basi na bakoko na ngai ya basi. Jamais, jamais, jamais nakopublier. Et puis naokele mawa ndenge asamba, nga naokele mawa, nayebi kaolala te. Nga naolala na nga, alali na nga ti nga alali nanga so ba 22 heures, namona nga soki 7 heures ya manike tovanda so alali manike, nga alali te. Nga alali nanga, natelanga match Espagne aganye soki 8, nga alali nanga, nga alali nanga pongi bien. Lelo naotalanga match ya France abeta qualification Euro, nga aza lema, ye aza l'aise te, ye aza l'aise te na biso asambo mpo famille Florence bakobenga ye na Londres mpo na mokanda te, mpo famille Florence bakolinga mpe buso boyo te ke mwana mwana bango mpe Florence asambwa boye. Encore Florence ayembaka na église, Florence asambelaka makasi. Sani nayebisanga boye, ntango babandi kozala camarade na Florence, il faut naloba ngo manike. Ah, Sandrine nazoka mongo mwa mwasi boswane wana nani o te, mama pasteur na biso auti Londres, Francine nani, Florence Kelende. Nga bien abi etaka baproblème mpo baza na problème na mobali nde makasi. Ngai Sandrine. Tina te te lelo fona loba. Te fona loba. E fona loba likambo na kotika te. Nga ti toyebana na Sandrine ti alinga nga. Kokata eloko te. Nayebi ke Sandrine azala na mobali te. Azalaka na ye ye moko. Soki noki ka voix mwana mobali mona ndako ah sandi wana ote ah oka oncle na biso mo Patrick ayaka awa nalambelaka ye lokola azala mwasi te mwasi ne baboyana toza pembeni ayaka kolia ke na ye yango moi sandi ezokanga de minuit minuit à 5 heures toyaka na telefone na écouteur sandi ngai amesana kolala nazokoka te ah tosolaka na biso te wana sikoyo nzoka tosolani eh basi ba bandoki eh mokoso namoni pa na imo alali boye Patrick boye na écouteur na taba nde balali eh wana sikoyo nakomaki koyeba ke après 6 mois nde naye kotuna semeka Sandrine moko ah nakopanaka te Sandrine naokaka mongo mobali moko boye na ndako na ye aza na mobali eh azalaka na mobali njo mobali nakozala na ba 55 ans abala ye apesa bambongo nyonso bamoso ngabe ah bon seni azala mobali tovandi na seni ba 8 mois mama botanga bela lelo na monoko te nayebaka te natuni esani nobala oyo te limbisa ngai mpo nalingaki yo mingi yango namoni so nalobi boye na biso kolinga olobisa ngai te banzembo wana osela ngai te boye na boye boye na boye ayaki nde ayebana siko Patrick aboyi ye mpo na ngai te Patrick aboyi ye mpo na Florence nayoka nde baodiskute na telefone yoka lisolo kolongola yango te chinois oyo eza mpena eloko mpena yango nde Patrick aboyi ye mpo ntango apibliaka bafoto na hotel ye na Florence mpo nga azalaka na Kinshasa namona Sandrine te na simba te na toucha te ntango apibliaka ye na badiaspora bakota Facebook ya Sandrine bayebi ndenge apibliaka na kati hotel na mwasi Patrick atuni ye yango botele oti opibliaka na Facebook na yo bolalaka na nani epuis nakangaka yo bafoto eloko Patrick aboyela Sandrine abengana ye abotela mokanda yango wana eh, ye moko sikoyo mpe tema aza kaka kaka na tanga na tanga na tanga mais motu esalaka te mpo soki moto otanga osala makambo na kuku olongo piyaka bafoto yo na yo na Florence te na hotel botel tu wana obike message moko ekima ngai na telefone wana so ezalaki nga na pedre sandi na ye batindela ngai message moko Florence ayebisi e eh, chéri ofuteli ngai eh, Hilton soki Novotel ata bana mibali bafutela ngai yango te mpo ngai nayebisi ah bayebisi ngai ke petit na moto afutela botel eh. ah ngai na kulacha hotel ya petit na afuta ngai botel ye soki Paris ngai na futelaki botel atindi ngai message wana telefone wana ebungaki ah, telefone wana ah, telefone wana ebungaki fafa na publie bato bamona ozo comprendre donc eh, nayebaka soki sadine azalaka na mobali nayebaka na ebandeli awa ah, banzembo na ngai na préférence ata matuidol nayebaka te nayebaka te mais te ngai te ngai nazalaka na poto te ngai te patrik aboya ye eh, omoni mambo nde bato baloba patrik aya naboya ye mpo na florence bafoto eleki na hotel hotel eleki patrik aotuna ebo hotel olaka na nani wana écouteur na ngai na matoi nazoyoka hotel wana olaka na nani hotel wana olaka na nani hotel olaka na nani nalaka na bacamarade na ngai nalaka na mutu te Patrick makambo nazwa Patrick ayebi Patrick ayebi Flora Flora saka na ndako ya Sandrine auti pa, eh, à Londres aye na ndako ya Sandrine apesa bango baconseil ya libala nzoka momi ya Sandrine nani nga asele mokanda mayuya akotya ye Londres aquarium abima ndeni eh, Londres aquarium akobasi na Londres te bapale mwana Florence ti oh, bongo bolandi vie na biso zoro mobiala Zoro Mabiala wa vie nanga limbisa nga kaka pardon mon niveau niveau vie okoteli nga ata na mankaki yo vie limbisa nga na petit na yo namoni peke oza pena Zoro nde Mabiala moto apandi Sandini lo eh, nani Florence lobi boye boye ba vie na ba news bayebaka makambo eh ah nayebi te famille ya Florence so balinga susu Sandini na Londres avant na ye Sandini na Sambo eh nga aza nga na kini nga mapango na nga leze nga na nga leze na kini kini vrai mboka ah ye na sambo ya tala mamu nyonso baflori mamengi banina pai ozo comprendre baviki mbengi baofanda boye bazotala youtube nde makambo nyonso ezoleka tout le monde en europe babiana baya na nga josé nabosani yo te eh, ba ange koi baofanda bazotala bamatie bisherera baofanda bazotala ozwa pena image na yo opesi la bouche eh, air mot pe la bouche tu réquisitionnes tout tu prends tout en considération en tout cas longola ba image ya njora so longoli ba image ka nde na oloba na bopete la bouche omoni ntina osono na bopete mpo tosolola toyebani moninga na moto akimpi ya danger ofingani. Nakaka na injure moko na internet bato ba droguer. Loko na tambola na droguer bato nyonso yango mpe na délire ya drink. Ozo comprendre? Alors ti longola image wana na atakaka ba oyo ya yo te ko ataka ba oyo ya ngai te. Avant moto atia image epai na yo tuna so oza na problème ona ndjora sola na ndjora ti. Ndjora star, un musicien. Siko seke yo osala promotion album po oprometanga la bouche oyebaki oprometanga ke no sala promotion album ya mwana. Bon siko album eza ya ndjora. Tosala ndeni? Tosala siko ndeni? Yo na Ndjora olingi koyokana na Ndjora tosala ndeni? Ou bien tobebana? Ou bien tobebana? En tout cas ba oyo nyonso batiaka ba commentaire ya mabe nabengaka bango ba fanatique te mais nabengaka bango ba amis na nga nalingaka bino mingi ba internautes bolamuka mwa lisolo ya Sandrine Mupende ebetami kati kati kutu nao tokomi te bomoni ngai na osepelisa na nga bino na opesa bino ba image ya Sandrine Namoni ti azoloba na ye aza wana azoyoka po ntango nasala yango tobeba na Kinshasa ezalaka nde tobeba tobebani na biso mais eloko na regrette ya force Sandrine Mupende oke ko se réfugier par la bouche ka la bouche oyo ofingaki hein hein mama Florence mama Florence vraiment mama pasteur ah bino bosambwisa dadi eh na bo otanga kombo église na yo po avie na nga bandal so ezali ko église mosusu omoni ntina alobi dadi Donc o comprendre eglise nini oza donc na Florence nayebi na koma oyeba dejà vie na yo sambelaka pa dadi donc bino bosambwisa dadi ebi bato nyonso oyo basambelaka pa dadi bazotala image oyo boyeba ke non mama pasteur na bino Florence azalaka lesbienne aza na mobali na ndako ya mwana mwasi baza na Londres wana bavandi Ozo comprendre comment mobali na ye Sandrine Mupende ah Sandrine obima uti noso na, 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 na ufulu nini njoka azui asukoli yo atomboli yo na miso ya bato yaya toyebaki yo yo nani nani abwaka yo est ce que Fally abwaka yo eh Jiba abwaka yo te bayebi yo te basaleli yo anniversaire ya monene eh yaya eh reconnaissance ezalaka ko eh oza ingrate eh, ingratitude no mabe kitoko te Eh lokoso. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cet élément Viendjora euh, bateau batalio à travers le monde le tout dernier message pour tous ça na biso pena émission. Facebook na ngezo leka te. Ba bloquer yango. Ba bloquer yango. Peut-être pona ba, ba publication. Nayebi te bana kin euh, ba diaspora Facebook na ngezo leka te euh, mais na na Facebook mibale. Tokotaka mingi mikolo na Vieux Ndjora Moronda. Eh, tokota na Vieux Ndjora Moronda. Eh, Facebook na bakoma Vieux Ndjora Moronda tozala wana pena lelo. Lelo bato tout. Tiens kasi ko image okende. Tozala na Vieux Ndjora Moronda, Facebook ya mosusu ezoleka te, totala mamla yango nsima. So omoni na oloba kuna te, eloko eleka te. Bato tout bosenga nga ami na Vieux Ndjora Moronda. Eh, on dirait parce que Facebook na nga ekomi osenga nga code nayebi te sandrine moto abloke yo ozo comprendre te abloke asala yango combien de fois azalaka na mot de passe no azalaka na mot de passe wana wana ntango tozalaka te na changea eh, prince prince achangelanga wana apesi mbote na yaya na ngai robert njoko roberan bodikiro na nashville na états-unis Eh, Bodikiro vraiment purifier na ngai abi Sandine po Bodikiro mokolo atinaki ye ba photo abengi Sandine po Sandine eh, Bodikiro aza grand frère ya Sandrine cousin na ye FC Sandine ato publier nzoka nzoka aza ne star eleka mais yo nde osambwa ozo comprendre eyaka esaki ye mosiko mama luki tana na tana Sandine asambwe bon mawa eza te quoi dent pour dent œil pour dent œil pour œil dent pour dent Eh, aïe pour aïe, écoute, pardon. Donc, il sumaka te. Moi, moi, so alinga mema place ya mabe mpo na album na nga. nga simba kisi te nga na catholique te nazwaki bapota mpo na kokoma jésus mpo na kokoma jésus mpo na kokoma jésus nga asambelaka makasi nga asambelaka ya solo mais ya rien makambo nyonso kaka yango wana album esala succès ekota boye mema boye nasala boye nga album nanga ezotekama te ezotekama nango danger ah kuna kini baoluka yango grave balo eyaki esili tozala mpo batindela biso hmm, nzembo tokoyembaka ma nzembo na biso noyemba nanga problème na biso te ah, nga nayembaka te bakoli moto ayembaka banzembo ya bakoli baza te en tout cas merci beaucoup napesi mbote na debosar harmonie na nord ya dakota na caroline du nord nga nabwaka nga napesa mwa mbote pasteur odia lumbai. Nalela yo fort Zegato triple nationalite Zegato triple Djino Lukoki le mannequin d'Orléans Betty Kiala ma copine à vieux Ndjora Betty Kiala ma copine à vieux Ndjora mona rien eza rien mabela pamba quoi on est mabele e mabele te mabele kitoko boye so yango mabele bien boye so emonani yango esali nini ebota mpe bana emesa bana nga naza fou koleka Sandrine so libela yango vraiment so libela yango vraiment bien. Hein, nga nakokata yango mpe mabele monene yango je m'en fous. C'est bon, c'est bon. Je m'en fous. Non, c'est bon, déjà c'est bon. Tara TV, TV za radio te tout comme mabele quoi. Soki sexe te eh beti ero nakangi téléphone. Eh soki sexe ero nakangi téléphone. Lokola soki photo na kimuyiba yango ebina yango mpe flou. Ozo comprendre? Beti Kiala azala calme hein. Bana poto ti bozala calme ye nde bayini ye. Ye nde monde entier bayini ye. Sanjo moni bayini yo hein. Omoni makambo olukaki eh bayini yo famille Florence babengana na ndako Londres mpo okotaki aquarium babimaka te na mokanda nini na mokanda nini soki oza mokanda lakisa nga yango na Facebook na ye publie mokanda devoir napesi Sandrine Mupende soki aza na mokanda apublie nde bandenge dade bokomba na mokanda akoma lelo na Kinshasa ndenge bibi esikaka na mokanda bibi esikaka ezala calme ezali kopamba biso ta baartiste 4 jours 3 jours eleki esili tokoti masolo mosusu tokoti masolo mosusu me manike abi na ngai na kuzu azo explike ngai lelo la bouche autorisée alaka nani mpo ye asolaka nde makambo tu topanje na poisa lelo na poko merci beaucoup bato tu bozala bien biso toke bina moronda toke répétition. Merci Manike, moi de toi wana batikalaki kaka na donc nga kutu ko nayoki na nga omaka te donc je n'ai rien à foutre avec toi donc wana ingrate bana poto il faut savoir comment traiter les ingrates ah motema mabe baleisela ye bandeko ne awa ata bino mo vraiment motakanga mpe provision ya 200 dollars omoi mpe toampiaka na palais mais toutefois ekufeli te nazo eloko ansi pardon ena bata ansi luzolo mama ansi père mesana nga makasi Adams luzolo baka bato moko wana omona Sandrine alobi alesi nga inane Sandrine okosi yo kolesa nga oloba na nga salaire na 1200 euros 1200 euros otindela nga nini likambo ya telefone ezalaki boye tanga zela tanga bayibi asala video moko asomba mpenza telefone ah sando aventurière wa mpenza aventurière ya danger osombi mpenza telefone na shop olakisi mpenza nde okonte mbongo olakisi mpe biso keno nazotinda yango eza na ti lelo likambo towelaki mosu yango wana asali video nasombeli yo telefone banzembo osaleli ngai lokola telefone ebungi asombi mpe na shop naza nango mpe toamona video yango nanga nango asombi video na shop asombeli ngai mpe banda tia na DHL nayebi te DHL akosaka te ebunga likolo ti lelo. Merci téléphone etikala likolo ekoya kaka. Napesa kaka ya na ngai Robert Nzoko donc vie na ngai vie na ngai palais babi vie na ngai bilengi Robert Nzoko napesa Nina Pai Nina Pai nalela ko nalingi nayebi te babotama mwa moko jour moko année moko babotama année moko na babia donc Nina Pai Nina Pai Nina Pai naopesa Flori Mamengi bana njili nyonso boyoki nde mwana yembi. Merci Manike nete ma eh Mike Mike yo moto okende kotika babiloko na agence nde nde ofashe boye namosandelo alboma nga moni pasi kotika ba ba chocolat nga nayebi chocolat te nayebi kaka mpo na ye te na bakabela nayeba yango te nake somba yango ngai nake somba na mashida soki tosombi yango naketika na agence il faut tala bamontant soki omoni asirika boseki bamontant nayeba teke un jour akobalukela moto apesaki makambo ndenge wana ngai na facture na passion na bandela na facture yango ya agence na victoire naleli naleli makasi oza ingrate ya solo de nzembo yo olesaka nzoka yo olesa nzoka okesa ndenge asala yango 7 ans 8 ans na mbongo yo na mbula nini et puis nzembo nzembo ba mibale ofuti combien po olesa bato ye nde alesa famille na awa ye nde abokola nga kutu natuna star likambo ongo otumbola nga ve nga kutu natuna star tobeta banzembo oyo boye position nango ndenge nini nalela mais nabeti so mwana abetele banzembo na ye soliste avie nzoka eza ngai nga nabeti disque nyonso bande bande ti suka mais ti nabeta banzembo oyo natuna star ah star banzembo tobeta boye mpo ezalaka kobeta boye oyebika ndenge ezalaka te ekoboma tobomela ye moto alingi sikoyo toanda oloba yango sikoyo ah tobeta banzembo moko satike eh, obeta mwana elengi nyonso mais ye okamwisa ngai libele vraiment ya pamba. Eh? Te kasi te amutema mabe kasi napesi exemple wana parce que nga na na mwasi na ndako tino répété loko oyo na na mwasi na ndako amelisaka mwana tout le temps aye moto oke na kati ya carte ovandi na ye omoi so star apublie ya photo ne oyo ya ndeke no mpo akufa mbala moko mais topekisaka star depuis lobi topekisaka star te star kuta katani abi sangi ofutelanga studio banzembo tu nayembela nga nasambelaka bato na tieloko na monoko te mama na nga akufa na pere na nga koko na nga akufa mwana na nga na bi petite fille na nga akufa sangi olanda nga nafuta ba 500 dollars na studio na nzembo ya Saint Valentin na la patronne. Toyaka ebele, toyaka ebele na studio koyemba te. Tika clip na ye ya la patronne, moto asala yango mpova musique mpova mpova. Tuna ye, nasenga ye clip, nasenga ye 400 dollars ya mbongo ya Saint Valentin, nasala clip. Tuna ye so apesanga. Na regretter mabe nzoka asengaka 400 ya pamba mpo ye moko abakisa oyo etikali. Il faut tala baexplication ngai te. Olingi okosanga, olingi osala boye, osala boye, tozala 400 dollars. Na mbongo te, mwana nga azotanga soki nini, akoka mpe 400 te. Bana banda janvier tosala clip, nzembo ebeta na février, tiala bobebi na juin. Soliselanga Diego, tuna so asali ya 20 dollars ya Sandrine. Nalia kutu te. Chanteur nanga Rolima Shika koloba lelo akoya, okozonga so na poko na rep. Chanteur nanga Rolima Shika koloba, Rolima Shika asali yo de nzembo, Sandrine osoka bele 100 dollars. Atanga kutu nga kutu telefone apamba. Anniversaire kutu amema bantaba minene, bantroi taba, ngulu ya monene ya cher mpe ngulu ya monene mpena bagato ya niveau mpena likolo ya kolesa biso te. Yalesa ngo ninga naye boluka mbongo danger, nasomba de lupango na vie. Ozokopa yo yaka shengati, yo yaka shengati, naninga olakisa te. Natonga ndako eta shengati, oyebi ti est-ce nase na pibi yango? Natonga ndako etage shengati, na pibi yango, nabomba yango liboso. Ndako nanga ezalaka nini te? Loba vérité, est-ce nase na pibi yango? Nateki kare na mpo asisa pale wana. Oyebi, oyebi natonga ndako etage senga de niveau ya yebi, nalinga pibi yango te mpo na biso bato bakabila yanga bamonaka ke nazalaka na lar. Maintenant toteka kare nanga 6000 dollars mpo nasisaka pale yango, nango motanga makolo mikolo nanga moto na taxi. Oyebi, yo oyebi natongi ndako etage senga, est-ce ye moto atongeli nga de niveau? Mais alobaka alesa makambo nanga tuna koyebisa ye te. Est-ce Sandrine aza wana na fi nasaka belanga 500 dollars? Ndenge biso beti ndula na biso kitoko boye, oyo azolinga aluka wana kokufa, oyo azolinga aluka kokufa parce que milimo. Ayaki te, ngam na oyebisa yo ayaki te mpo matama na minene tobeto bambata. Babiso misusu oyo ayebi bafamille na biso te, tokota na kati ya disque ave nzora mpo totya appui, mais ere tobeti eloko na so kitoko, azolinga adiaboliser, asala so mpe ndenge nini ayebaka oda ye mpo vie nzora afutela so palais na mouvement oyo. Mwana nanga atangaka epa vie nzora, naoloba ngo mpa Nzambe ayoka baya nanga bango. Bébé Cristiano. Bébé Cristiano na Gypsy na Soraya, star ayebaka nanga. Donc ere toya pa star mpo tosala masolo ya asala kase masolo, ayebaka oda ye famille na famille na bandenge nango ezalaka. Bafoto na ye eza awa, bamakambo na ebele eza awa. Rien n'empêche amonaka ndenge atambolaka bongo mpe alali kaka bwakei mpo milimo ya bato eza na kati ya masolo. Ngai na travaille na disque oyo, nabetele nzembo, nalia ata 100 franc na ye te, ata telefone apamba apesanga te. Venzor asombelanga telefone ya kitoko boye, jamais abimisa telefone nyonso ya 100 dollars oyo te. Solisanga mpo ozala mwa na tiombo ya bien, ba WhatsApp banini banini, ozwa telefone ya bien, apelanga tiombo. Mais ye ndenge alinga continue bamakambo ne wana, acontinue. Ye ndenge alinga akufa na disque oyo, tolia ye na disque oyo. Donc ntina oloba lobaki misapi oyo vraiment ebetele nzembo te mpe nalia mpe 100 franc na ye te. Mot de la fin na ngai yango wana. Merci, c'est trop profond. Djora Marambo, c'est trop profond. Eh, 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 eh. Omoni mamudego alobi asoliselanga na CN7, alobi makambo ebele. Alobi d'esprit banégligé. D'esprit bango bavi na bango baotyango awa, bakosala alobi trop, elobi trop, elobi trop, elobi trop, elobi trop, elobi trop. Elobi na se. Te, ngai na nanga mama natielanga daya na se na besoin na problème ya Sandrine te. Ye moko nde moto asambwe nga, soki ezopelanga mama moto asambwe nde ye nga te. Naotunaka famille ya baflorence, balinga soki bavanda nga bato te, nga bato te, nga asambwe na nga te, nga asambwa kala. Oyebi ti bavile so bakofelo mide basambwa, alobi lobi abeti concert, bato baye baotio filme bamutakala bakitima awa, bakitima na Julie Kitima. Aza na ye bana bango très bien asa bato mibali kutu baye soki olingi danse nga kutu mabele nanga bato bamolula yango mabele mabele eza kitoko mabele eza kitoko vie le news zoro mabele no kitoko eh, vie mo bakomi nga na Allemagne oh kisinjora oh mabele no kitoko nde boye on ekomelisa bana te. Bon, en tout cas, je vous aime tous. Merci Chinois Noir, garçon frais, lelo latima ketcha bien mais komi déjà kala fo somba ya sika. Merci. Senti ba swag, ba pantola jean ya ba Zara, c'est bon, ba Lacoste ya pembe pembe. Lelo corbeau, c'est bon, c'est bon vraiment. Président Nzamba ba cameraman. Kozala na cameraman lokola chinois boye moi ratane son esala bien. Ya mo mpe atine reki te ya ba ambiance eleka na mosala bo comprendre chinois azalaka nde ya mo boye atine reki te mais émission ebandaki déjà bo comprendre ye afilmaka bien mais ana ba erreur na ye, ça vient, eza ba technique nde ezalaka bongo. Ya mo mpe ebengi ye retard, eza nango normal mais alobaka Nzambe tondimaka bongo mpo sans ye nga na komonana na TV te ya Chinois Noir. Napesi master na yo Nesi Ngadi la perle mbote na vie na yo José Mawini mbote. Merci na Yulia Samba Panache pot de fleurs de Paris depuis Paris, Karine Manar la beauté divine de London, Fifi Manar Njora ewa asololi pena donc depuis Paris wana Fifi Manar tosalaka nde tosololaki wana. Merci na Miss Grace Bilonda Bandal tombé Allemagne tombé, c'est-à-dire yo côté kuna peno kanga motema Silva Mabanga papa na Silka eh Riri Goga la star Géraldine Suika la bombe Hiroshima bazui wapi Selga Mangi garçon capable porte-parole to la bouche autorisée ya Gera Suika Lissi Lokonga le banquier toujours Blaise Bukaka motema ya Lissi Lokonga. Merci à toi vraiment Niki Mputu maman na Meliette depuis Liozola Koubien na 4 étoiles baboya basambwa ve nanga Dira Makaya prêtre prêtre Dira Makaya na senti yo tosala kaka ndenge tolobaki wana tomultiplie yango lisusu esala bien to expose kaka likolo ya wana esola mpena ve nanga Dira Makaya Celo Scram plus 10 Grand Mayas. On est ensemble ici, c'est Paris Wenzami Nzemba toujours amour chiffonné amour, amour chinois esalaka ndenge tolobaki wana. Merci na Héritier Goga la Pulga carrière d'honneur retirada ba bon séjour na Atlanta wana vraiment mon collabo Wata Goga la star. Et puis namoni lisusu Hervé Rome Majestic Amelia première dame mama na Kerta ah oui bazwi wapi bijou ba fossette Naomi Amba napesi yo mbote napesi ambanisation yo oyebi Jenny Amba mbote Mami Elesi mojalisi na bango la baronne la madre Edwige Kabwiku napesi yo mbote et puis napesi lisusu Laetitia Kintiona mbote ebele Huguette Kashala motema ya Shanga Bupia mbote ebele Sarah Shikita Don Beni de Chicago Joël Aflem mama na Jonathan Diata Bau Nina Chou mama na Ruben Hotel Dazo Flex je te salue vraiment mon ami napesi bato tu botalaka biso de partout vraiment mbote mbote mama bota Adam Sozo Lofatu Buka Demol depuis Montréal wana pena napesi yo mbote mama Antoinette mama na nga moko no boza kuna vraiment napesi yo mbote nasisi na nga pena émission oyo nasisi vraiment nasilisi ndenge ezalaka vraiment na kati ya www.elengiyacongo-tv.com système de jeu Tracy Mbelenga la même magique Claudie Dasuka mama na Preston mbote ebele nasilisi na ngai mpona koloba kaka tozala toujours branché na kati ya www.elengiyacongo-tv.com. Gisèle Modimbi je te salue depuis Belgique na Liège wana Blanche Samba la sincère check. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne. Tracy Mbelenga pro. Nazolela.